En tout cas, bonjour Quadra. Nengena lobakaka ou lobana Madame Syndic. Mambo eleka wana e ana mamba lokuta. Eza na mamba lokuta. O batu nyonso basala ke o bana koloba o boye boso aza na passé na aza na pa mengai ezaka so bozo sala polémique tout il faut que tu na ba idée oyo ke o kwesa adversaire. Donc ezate ke na lobango ke non o eza mamba ya na mamba lokuta. Ya na mamba lokuta ya na makamona bota na ya na lokuta. Ya na ka ba idée ya na lokuta. Ya ngo vraiment lokesika na motema limbisanga. C'est pas vrai, ce sont des mensonges. Oh que non, oh boy, mutachango na réseau, nde mutu alinga abebi sa réputation ya. Ngana lobaka na epo soye na ye donc na linga ki na lakisa motema mabe na ye. Donc en tout cas vraiment nazo senga vraiment Cindy, tu es ma petite sœur, tu es ma sœur, tu es mon enfant. Donc excuse-moi. Ya na lokuta makambo bazo o boye o abimana mutu ya na lokuta batinyo so comme abimana bote boti comme sa réputation bote ya na lokuta Chers amis, bonjour. Je fais cette courte vidéo pour vous dire ceci. Quelles que soient les circonstances, quelles que soient les péripéties, quel que soit le contexte, ne parlez pas mal à Diddy Stone. Ne l'agressez pas. Ne lui parlez pas avec violence ni méchanceté. Diddy, c'est ma fille. Diddy Stone, c'est mon sang. Je sais que vous me comprenez. Merci pour ça. Alléluia, amen. Umupona Yesu, alléluia, amen. Umupona Yesu, alléluia, amen. Alléluia, amen. Alléluia, amen. Umupona Yesu, alléluia, amen. Umupona Yesu, alléluia. Atamilele, Yesu miwana. Atamilele, atamilele, Yesu miwana. Atamilele, Yesu miwana. Alléluia, Hosanna. Alléluia, Hosanna. Alléluia, Alléluia, Hosanna. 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 Yesu nkulu. Ebekala Yesu maboko makasi.
Chers amis, bonjour. Je fais cette courte vidéo pour vous dire ceci. Quelles que soient les circonstances, quelles que soient les péripéties, quel que soit le contexte, ne parlez pas mal à Diddy Stone. Ne l'agressez pas. Ne lui parlez pas avec violence ni méchanceté. Diddy, c'est ma fille. Diddy Stone, c'est mon sang. Je sais que vous me comprenez. Merci pour ça. En tout cas, bonjour Quadra. Nengena lobakaka ou bana madame syndic. Mambo eleka wana eyana mamba lokuta. Ezana mamba lokuta. O batu nyonso basala ke o bana koloba o boye boso azana passer na azana pa mengai ezaka so bozo sala polémique. Tout il faut que tu na ba idée oyo ke o kwesa adversaire. Donc ezate ke na lobango ke non o eza mamba yana mamba lokuta. Yana mamba lokuta, yana makamona bota na yana lokuta. Yana onka ba idée, yana lokuta. Yana vraiment lokesika na motema limbisanga. C'est pas vrai, ce sont des mensonges. Oh que non, oh boy, mutachango na réseau. Nde mutu alinga abebi sa réputation ya. Ngana lobaka na epo soye na ye donc na linga ki na lakisa motema mabe na ye. Donc en tout cas vraiment nazo senga vraiment Cindy, tu es ma petite soeur, tu es ma soeur, tu es mon enfant. Donc excuse-moi. Yana lokuta makambo bazo o boye o abimana mutu yana lokuta batinyo comme abimana bote boti quand même sa réputation yana lokuta. Yana lokuta. Alléluia, amen. Umupona Yesu, alléluia, amen. Umupona Yesu, alléluia, amen. Alléluia, amen. Alléluia, Yesu, alléluia, amen. Umupona Yesu, alléluia. Atamile, Yesu Bwana. Atamile, atamile, Yesu Bwana. Atamile, Yesu Bwana. Alléluia, Hosanna. Alléluia, Hosanna. Alléluia, Alléluia, Hosanna. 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 Yesu Nkulu. Ebitela Yesu maboko makasi.
Chers amis, bonjour. Je fais cette courte vidéo pour vous dire ceci. Quelles que soient les circonstances, quelles que soient les péripéties, quel que soit le contexte, ne parlez pas mal à Diddy Stone. Ne l'agressez pas. Ne lui parlez pas avec violence ni méchanceté. Diddy, c'est ma fille. Diddy Stone, c'est mon sang. Je sais que vous me comprenez. Merci pour ça. En tout cas, bonjour Quadra. Nengena lobakaka ou lobana Madame Syndic. Mambo eleka wana eyana mamba lokuta. Ezana mamba lokuta. O batu nyonso basalaki o bana koloba o boye boso azana passé na azana pa mengai ezaka so bozo sala polémique tout il faut que tu na ba idée oyo ke o ko est adversaire. Donc ezate ke na lobango ke non o ezama yana mamba lokuta. Yana mamba lokuta, yana makamona bota na yana lokuta. Yana onka ba idée, yana lokuta. Yana vraiment lokesika na motema limbisanga. C'est pas vrai, ce sont des mensonges. Oh que non, oh boy, mutachango na réseau, nde mutu alinga abebi sa réputation ya. Ngana lobaka na epo eswa na ye donc na linga ki na lakisa motema mabe na ye. Donc en tout cas vraiment nazo senga vraiment Cindy, tu es ma petite soeur, tu es ma soeur, tu es mon enfant. Donc excuse-moi. Ya na lokuta makambo ba o boye o abima na mutu ya na lokuta ba tinyo so comme abima na bote boti ko be sa réputation ya na lokuta